Nga mpe nayoka sikoyo epa na yoka azobela. Écoute, nayoki kaka sikoyo ke epa na yoka azobela, le roi de la forêt aketala ye te. Mais yo oyebi te, le roi de la forêt akenda kotala ye. Omoni te, biso olinga komona. Le roi de la forêt alingama bacaméra mpe epa na pamba te. Donc le roi de la forêt eza te kenda koketa na Rika Mboma abenga bino to presse boya. Azokende koyede ye ayedaka bato na silence. Ata presse, ata ba proche moko. Non, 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 non. Bato bale na bi eh, bato balekaka na palais na bazwaka, abengaka caméra te. Biso mama na papa alingaka yango su te. Biso tobetaka musique. Biso tobetaka biso kaka musique. Soki nao bayoki te atambola koyoka. Soki nao ayoki te akende édition asomba ake koyoka. Peut-être na asombi te. Mpe na nga mosaka wana ve na nga. Biso mama polémique, le roi de la forêt aza su na temps wana te. Ronaldinho ata na mati nayembi 10 chansons. Naokita te, ya naoki danger te. Ozo comprendre? Nicodème ayembaka deuxième voix. Eza orchestre ya chanteur ya deuxième voix. Bato balongo. Excellence na mbongo maike de Moïse mboka o. Ya Pacho Banda Jonas Mbese bolingo malekeli ngai. Mama, mama yake na mama bolingo pasi. Mokolo orchestre alaka moko. Vous comprenez? Le roi de la forêt. Aza wana ka yemo moko. Yemo to mokolo orchestre afandaka ne père moko. Bino meme ba nzembo na ye. Au lieu de parler de peut-être non, Ronaldinho, Nicodème Akitakate et tout nani. Wana ba fan no bazelaki pe nzembo mobimba pe ya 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 Bobby Ronaldinho na place ba vocal. Nayembi ba sepeli. Wana ba nzembo ya bato. Nayembi non non. Eza na ngoma pate kwei te. Eza kaka monde entier nde eningani. Tosola makambo ba site, so totali makambo ba site c'est 001. Donc toza na number 1 mokonzi ya ba 001 c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV eye na ba mopepa sika, eye na ba makambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ya indusa, na ndenge ya makambo po tozwa ba news, ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyoka yoka baloba loba JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua Victoria certa amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo le boss le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya quoi. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Iserta. Amen. Tchiki tcha tchiki. Vous comptez parmi nous, c'est ça notre fierté, très chers téléspectateurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous, c'est Congo Victoria, à travers votre émission Micro Libre avec moi, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise. Voilà, je suis là vraiment à ma tête. Là où je suis venu trouver votre artiste Bobby Ronaldinho, te soigner par rapport à sortie à formidable, en tout cas vraiment à Yembi Kitoko, on a bien l'artiste de maintenance, c'est-à-dire il y a la maintien quoi. Donc il fait très bien ce travail, alors te soigner awa. Ensemble, maintenant, je crois que ça a plaisir. Na mon boss JB Kumaluta, le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique. Et mes condoléances à mon général Jeff Makayabu, Tata Blanga bio na bio na Dallas. Mes condoléances na yo et à mon yaya, à mon vieux Davan Touloulou de Boussal. Donc formation, donc formidable avec Kitoko, promotion. Davan Touloulou de Boussal. Toza wana l'œil, merci pour la image d'Arcel Izzy, merci pour le montage. Ado Senga, maître Sengi Kingasan, toujours, toujours depuis la Suisse. Pour tout ce que ma meilleure vœu en haut. Non, c'est la cabane, c'est la vraiment plaisir dans l'artiste Bobby Ronaldinho. Bonjour. Ouais, bonjour. Bonne santé. Ouais, santé, ça va. Comme tu le vois, ça va. Voilà, s'il faut tout banana par rapport à comme la fin de l'année, s'il faut que Bobby ait un bilan depuis tout banana qui na janvier par rapport à Msala nae, est ça positif ou bien négatif? Formidable. Quand on dit formidable, ça veut dire ça positif. Donc lola na lola neto lo barana ndenga Angola. Donc en tout cas venant bilan ça positif. Ba voyage, santé, famille. Tokomi na fin de l'année, boye album eye. Esimbi makambo, makambo tout pepe, donc année vraiment qui est très très bien. Voilà. Merci beaucoup Bobby Ronaldinho. Mais ce que par rapport à tozongala mwa moke intégration na yo na kati ya maison mère ezalaka un peu facile hein, komona que non koya bo déjà oza na support moko ya orchestre monene lokola ya King Kester Emeneya ntango ya ba adopteur facilement et puis na première équipe ka ndenge ezalaka kokota nde mobani obanga ata wenge na mosika te na kuna monde ya douce nde na oya bako mpe kotrike ngai. Te nga mama wana ekokomela nga te. Nga mama wana mpe na bandenge na bandenge na ba ya ba classe na biso ya ba Ronaldinho boye 12 wana ngai ekozwa nga te. Classe nini? Déjà Ronaldinho ka yo moko obenga dayaki Ronaldinho. Excusez nga mpona mwa grippe e déranger nga. Na ndenge ozobake Ronaldinho déjà il faut comprendre que donc eza lelo mosusu bakotia lokola calme osote yango. Donc voilà quoi. Nga nayaki na nga wenge parce que déjà dès le début j'étais aussi fanatique il y a Big Boss, le roi de la forêt. Miroir du monde, chemin de la lumière que j'ai sali mon boss, le roi de la forêt, papa Nexo, Sena Gladi. Motema, maman c'est de Mampata, ma pasteur, na États-Unis, c'est Zali, Bambote, formidable toujours. Donc tant on a eu wenge na beke na kesa musala. Na ndaki te na boule na kende kotala non na kendaki kosala musala. Na ye na sali test ndenge ezalaka parce que ezala Ronaldinho le footballeur. Tant alongwaki na Inter de Milan azokende Barcelone, tout alongwa Barcelone akende Inter. Il faut toujours kota kata stade, babwaki lo ballon au jonglé, au présenter Varese na bamonaki ozali. Donc esengaki jonglage, yango nasalaki jonglaki ballon na la Samba Playa et ça la réussite bien et puis la continuité tout ezokende très bien. Et après lelo siko formidable et donc ba coup de chapeau na ba fanatique tout ya Wenge Musica Maison Mère oyo batiaki ngai soutien makasi. Et puis ba grand merci na papa na nga Jonas Mbese, Jonas Mbese na Canada, le pape de Bambala, mère na nga Arla Badiama. Donc merci na ba soutien ba papa na nga Pacho Panda. Lelo na yoki bango sonité, monde entier eza d'accord et c'est pele Ronaldinho maintenant sa voix, Ronaldinho ba couleur ebele. Donc en tout cas vérité na nga wana. Donc na kendaki tant que chanteur na intégré orchestre lelo yo carnet komi plein lisusu. Donc etalaka le roi de la forêt, miroir du monde. Voilà, le roi de forêt, miroir du monde. Donc, deux côtés sur la Dani Muyenge, l'homme du milieu, n'a Paris, on a tout sur la Roma Kambele avec Bobby Ronaldinho. Mais parlons de ça, maintenant, sur la que non, Ronaldinho, comme il est leader, c'est-à-dire, il y a un orchestre, nous devons gérer. Mais c'est comme si tu avais que, open la charge, kilo, on a encore un côté. Donc, on a côté à l'orchestre, moi, il y a maison, mais on a connu, ça a quoi, mission, tout charge à cause de la leader, quoi, quoi. Non, ils ont autre leader, derrière, un leader. D'être un leadership, ils ont maquillé, au bout de nango. Nasalaki orchestre mais bimaki nango te ba mise ba bima bima pe na orchestre ba beta na bango. J'avais pas voulu gâcher ma carrière parce que les gens ils croient que d'être un leader, il faut toujours ça l'orchestre na yo. Le roi de la forêt, mon papa aza leader de leader. Il a géré des leaders, il fait sortir des leaders. C'est pour cela moi Ronaldinho, je l'appelle le père de la 5e génération. Donc ko intégrer wenge za kolongola ki leadership te. Ils ont noyé kokota na kati ya ba leader parce que le roi de la forêt azali suprême. Donc ozomona agir ba leader ba fika kol sebo ya machine aza leader. Café ruma aza leader. Ba tutu baza toza ba leader. Donc ye zo gérer ce ko ba leader. A opesa mpifo, a opesa ngenga, a opesa makambo. Papa monter en malamu. Ce père muso ko changer esprit hein. Abina mona suna seka album ya mise ba imba longa ba kei. Te album pena ba oyemba te. Na oyemba ngo mingi nga moko. Et puis bosali vocal ga moko a. Mais biso toyeli lisusu lelo, apesi biso sous espace. Donc ça veut dire azo compter na ba musicien te. Azo compter que ngande Werrason, ngande le roi de la forêt, ngande. Donc on a ba, ce n'est pas les arbres qui cachent la forêt, mais c'est la forêt qui cache les arbres. Donc yenda za forêt. Autour dans quatre ans ba nzete botami. Donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup. Très bien parlé, très bien dit. Willy Mavita, coffre-fort depuis Dallas, Toso, Larara, Ndenge Zalara. Mais, Babi, yo pe na kata maison mère, trop qui JB, hein. Donc, c'est comme si trop fier, trop qui papa chéri, trop koboudé, ba collègue, na musala, Bobby Ronaldinho. Oh. Moninga ou na changé totalement. Parce que sur l'hôtel Ronaldinho d'avant et Ronaldinho d'aujourd'hui, comme on dit, surprise formidable, il a vraiment totalement changé. Avant, Ronaldinho avait moto à Boyara, mais l'ongo était en ango. Ronaldinho Teti, manque de J Eva, la Nabaki n'avoue jamais. Mais nous avons ce qu'on a parlé à Père Alec Nanga, mon boss, mon papa, Bino boyoki monde entier, d'accord, ba victorien tout basepeli. Babi mwana totikali na maboko ya roi, mwana aza pepele, bayoki mwana basepeli. Nazwi comportement père na nga big boss, parce que emoni papa alobaka ne trop te. Papa aza na temps azotravailler. Ntango bino bosala baémission bolobaloba, ye kuna azoluka stratégie na kosala nabima ndeni nasala ndeni. Talaka mambo elekai na victoire mpona vente ya ba CD. Donc on n'a pas vraiment le temps de se ya kofocaliser na makambo moko boye neti on dirait que Ronaldinho abudaka bato, Ronaldinho azalaka fier. Non, d'être fier, oui, je suis un musicien, nakozala te lokwa musicien moko yuma motu to akoya ndenge comme il veut, aye na ye, donc acourtoyer facilement. Non, un musicien, il faut ozala na esprit, il faut ozala na charisme. Mais charisme, ntango ovanda na bato na batonto mabolo ya bokulaka, ovandi na ba MD Boston, bamonaki non, azalaka pepele. On boude pas les gens, mais tozalaka réservé tant que musicien, voilà. Natuni question na pourquoi? Parce que depuis Formidable ebimi, bato tu bayembi. Tokoti sikoyo na masolo etali Formidable. Tomeka mpe kodécortiquer makambo to eza na kati ya album wana, parce que je vous informe que eza na 22 titres, bagénérique nyonso carton. Bozwa mpena temps ya kokonsommer album oyo Formidable, bocomprendre banzembo ya chef Kakol, ya ba Igo Sente, ya babikorino yekeyeke. Banzembo eza tellement ebele ebele, bokonsommer ya Parfum d'hiver. Donc pour que tosola yango, voilà, bato babi Werrason atangi bakoma musicien tour. Namoni kuna atangi basele balaki tama boyama basele boye, mais oyo ayo ndenge babeleleli yango bobi Ronaldinho, mwana oyo King Kester atikelanga. Siko on dirait comme si bapesi yo mpifo, batomboli yo, omimoni sikoyo kinga nde nakomi mpena enfant chéri ya Werrason na minute oyo. Te, omoni nde eza boye. Le roi de la forêt, encore un grand merci na big boss. Moi, je dirais que nga Ronaldinho, eloko wana ekamwisaka ngo nga te, mais esali nga kaka plaisir ya kosakana te. Ye na mutu mosusu, père na ye adaya akefanda na palais moko boye pa papa leki na ye moko boye aye, mais papa leki ana présentaki te, akipaki mpe te. Mais ntango papa leki azotambola nao na balabala, azoprésente yo na bacamarade na ye, azoprésente yo na bandeko mosusu, abi mwana bozomona aza mwana grand frère na nga akufaki, atika ye epa na nga. Mwana oyo nde aza boye, nazwi ye mpona garder image ya grand frère na nga, parce que grand frère na nga nazalaki su idole na ye. Et puis le jour là, moi, j'étais pas au studio. Donc le roi de la forêt, le big boss, papa asambelaka trop, il a vraiment un cœur blanche comme neige, comme Kester disait. Alobi yango euti na cœur na ye. Lelo monde entier bacomprendre. Moni eza mpe bato mosusu banomona Ronaldinho, mais baoyeba te eske eza ye nde azalaki na Victoria. Tu vois ça, sikoyo na miso bavictoria bazalaki na bafait fond mosusu, bayebaki te. Babi o Ronaldinho azalaki pa Kester. Ah oui, ah bavictorien tout, nazwi baappel ya bavictorien monde entier. Batonino Fernando babengi nga, bamifuneki ya Belva, bavino biso, balirsen Mosengi, baviki Kankonde, babi Ronaldinho, toza vraiment wana derrière Wenge Musica Maison Mère, on te soutient, on soutient l'orchestre Wenge Musica Maison Mère, parce que wa mwana oyo le roi de la forêt abimisi osu na miso ya bato. Moi, j'ai rien à dire. Ce que moi je peux dire, seulement un grand merci à mon boss. Bavictorien baokamwa te. Pourquoi? Parce que cachet mpe oyo oyelaka mpena première fois ezalaka mpena mwa bademo boye, mais c'est comme si ochange biso nde okoma mpe koyemba mpe mwa likolo. Fo bakamwa kaka po ochange mpe mwa koyemba. Omoni bato bando réclamer Ronaldinho oyembaka likolo, mais tozomona na Wenge osala deuxième voix. Mais sikoyo vocal wana nalakisi bango ke nasali trois figures. Soki oke na nzembo ya Igo Sente oyo toyembi avec mon boss, le roi de la forêt, miroir du monde, Cour suprême d'amour, au moins nayembi nde nazoba mikolo en chantant, en expliquant, en chantant, en expliquant. Donc ça veut dire baoyo baloba koumeleza kopola pembeni ya ige, ata naumeli na polaka te. Omoni, nazoyemba, nazotia boye, donc en chantant, en expliquant. Libumu soki compliqué, batiaka soi na motolo. Awa bolingo ya ige compliqué, ngai ye natia soi wapi? Nameki na motema. Donc en chantant, en expliquant. Mais naye kokende na kati kota vocal oki mpena excellence nanga mbongo donc nakei. Donc c'est pour montrer que ana bafigure ebele. So olongwe wana, oke na nzembo ya Victor Bosoku ya CCC ko Papi Kakol ya machine, oyoka nga nasali mpo na nga eza meilleur vocal, hein. Mundela change je. Cher akomi osala nga mbangu mbangu. Na continue yango. Natikala tolo mpoza mpo nanga mpenza vocal moko donc pema donc Eh. eh. Devin Touloulou de Bruxelles obetinga chancha boye pema Blaise Boutelesi. Ozo comprendre? Mbuto lelo nalali te bando toswaze mosengi motema ezwi kuda mpane mécanicien se yo bobengelanga nikokola jo nalingalanga masamba ya Roki da Silva ye. Immortalise mpena King Kester. Na bapepe kale na kati. Wana osco obimisi o pepe kale. Eh. Da Silva bade ya pepe ya pepe kale bade ya pepe kale. Sosolo ngwe wana nake na nzembo ya Big Boss le roi de la forêt Angèle Ombolo. Oyoka toyembi na motu nanga satellite. Nsusi na ngai ezalaka po yo tikanga na désert. Ebale monene nani akokatisanga mpo nalanda. Bolingo na ngai yo memi yo. Ezosala ngai yo kabi. Lelo deside okomi okende Angèle Ombolo. Deve wasenga noble wapi Willy Ombolo. Junior Tunga Michel Matondo nalingaka yanga bolingo mais pourquoi basalinga boye? Je n'en crois pas mes yeux. Vous comprenez? Donc ça veut dire Ronaldinho aza ma moni un chanteur ozalaka te que non nayembaka deuxième voix te. Nakosa vocal na deuxième voix, nakosa pe vocal na percé na kei. Nakosa pe vraiment fani première voix. Donc Ronaldinho c'est un chanteur polyvalent. Mais koyemba pe boye oza outi pa King Kester, mais King Kester ye moko de son vivant na ba interview na lobaki non azaka nde mutu apema. So bana koyemba abenda pe masiko yo tango do copier siko Kester na koyemba c'est que tout ba pe non Ronaldinho poza mutu pe apema. Te na boy sans effet pema abe. Eh. Non non non. Bon emene evala mala cause pe à son âme père na ngai ki simbe Kwangolo Zonso Adaya Tazali. Evala journée moko apema boye ayoki nga soki nazoyemba voka na mona asalaka mbolingolingo Tonino Fernando mbolingoli ntongo nayoki nabendi mpe mana aseki abi ah petit plan na bozozwa wana eza maladi. Oh. Eh, eza maladi mais nalasa bino kaka na grand chanteur. Donc de vrai azalaki mutu ya asthme abandaki kobenda pema mais asimpose yango na kati ya chant. Lelo soki na viva la musica okuta ve na mwa azalaka kuna ya Jean Apocadero abendaka mpema ba libérateur Serge Mabiala Mabiolo Mabialo ve na nga ye babendaka ya mona ye ya mona le roi de la forêt baki King Kester or le Serge Mabiala parce qu'il présentait ba mpema. Donc voilà quoi. Mais quand même le roi Kester, moi je chante pas comme Kester mais j'ai quelque chose aussi de mener dans moi. Ya moto on a ki wenge na sala ki batutu surprise bandima ki te. Babi on a no yemba nzembo nota na ki Chantal Switzerland. Parce que ngai na wenge na zaka na zaki fantiga mutu, na zaki fantiga le roi de la forêt. Oh na zana chanter mona ndoko linga te, nga zana na bude baninga. Te non, Kuta ba non, miel non, pena bazana ba iba Te, ba non, ba non, de non, non, makasi. Quand je parle nga koza fantiga miel te. Ba miel ba ba master, nga koza fantiga miel te. Je parle de mes vieux oyo nga na koli tant que otalaka ba papa na yo, otalaka ba pape, ba pepe kalé, otalaka ba Eminea, oyokaka ba papa na biso ba Dido Yongo, oyokaka ba vie na biso ba vie na lingaka trop, vie na nga de baba debs. Tango ozokita sikoyo oyeba oyo ozwa ba Redi ya Misi, oyozwa ba le roi de la forêt, Werrason Big Boss. Ozo comprendre? Batu na nga oyo mpe na nga ndako linga na nga ba chanteur mingi ba deuxième voix, tu vois. Yango na bike na wenge tonga na yaki na koyembaka Chantal parce que il fallait nasala kaka test na nzembo ya le roi de la forêt Big Boss. Nakoya te ke on ayemba ba nzembo moko boye, peut-être ya ba master mosusu bayembaki, eh, marque moko na ngai na nzembo kaka ya idole na nga. Soki bato comprendre te na monde entier. Mais on a nous ayembaka likolo, ndenge nini asali asali test na nzembo ya deuxième voix. Non, il asali kaka ke nakoki koyemba nyonso tout. Donc voilà quoi. Nicolas Maza doyen na nga na kati ya orchestre. Mais eza nango ki ancienneté te, eza nango pe ki doyen te. Eza kaka ke soki olingi okita na yo, okokita pe. Parce que ya nango wenge ezalaki ya ba master te, ya mite ya mabe, olie ba master bayemba te, mosusu moko okotela yango ba gwa et tout et tout. Non. Mokolo orchestre alaka moko. Vous comprenez? Le roi de la forêt. Aza wana kaka ye mo mokolo, ye moto mokolo orchestre afandaka nde mpe ya moko bino mpe bano banzembo na ye mpona kosambela oke ye aza kaka suprême, aza danger. Donc ça veut dire Ronaldinho ata na mati nayembi 10 chansons, naokita te, ya naoki danger te. Ozo comprendre? Nicodème ayembaka deuxième voix, eza orchestre ya chanteur ya deuxième voix. Bato balongola baéquivoque moko ndereke Nicodème akitaka te ndenge nini. Non, il faut faire non privilégié pe te. Nicodème a chanteur ya deuxième voix. Ntango le roi de la forêt nano aye te, Nicodème moto akosala balidi nyonso eza ya prise tant que chanteur à deuxième voix. Dinara passe à deuxième voix. Aye après ya mpe na banzembo mosusu ayembaka. Ozo comprendre? Bokende wana polémique te, on fait pas la guerre entre les frères dans la famille. Ce que moi je peux dire, formidable ye toyembi na formidable, bato baconsommer formidable. Eza na 22 chansons de lobi, eza na bagénérique ebele, eza na banzembo ya kitoko ebele. Bato bayoka sikoyo, bakoyoka ba deuxième fois bayembi mpe ebele. Michigan aza wana, yoka Willi Mbongo. Ozo comprendre? Biso bakondani toza wana, bajean pati mpe bayembi, banivilo mpe bayembi. Donc ça veut dire bato bayoka formidable. Il y a vraiment des couleurs, il y a vraiment des couleurs différemment, il y a des belles mélodies. On a fait vraiment un album agréable. Voilà, donc un bon son. Il faut vraiment écouter. Au lieu de parler de peut-être non, Ronaldinho, Nicodème akitaka te et tout nani. Wana. Mais bafani no bazelaki mpe nzembo mobimba mpe ya Bobi Ronaldinho na place ya bavocal. Nayembi, basepeli. Wana banzembo ya bato ti. Nayembi, non non non. Eza na ngoma pate ekwei te. Eza kaka monde entier nde eningani. Excellence Nero Mbungu Maike Demo isile mboka o. Ya Pacho Panda Jonas Mbese bolingo ngo elekeli ngai. Mama, mama yake na mama bolingo pasi nga Bobi Rona na lela igwe. Me yango ya nini yango bolingo elanda prince ya pourquoi ngai te, pourquoi ngai te wa. Donc ça veut dire batu bana besoin te ke o kaka ya nzembo. Oyebi ntango Wenge Musica Maison Mère ebandi intervention rapide, eza bachanteur mosusu mpe azalaki wana, peut-être asalaki vocal moko, mais ebanaki monde entier. Donc epai ya big boss ezalaka telemaka pembeni na ye, miroir du monde, bamono partout na monde entier. Koluka telema nzembo mobimba. Et puis le roi de la forêt ayebi ke nzembo oyo naopesa ye, nzembo oyo ye boye te. Album mosusu napesi bango nyonso tu bayembi yembi. Bon, prochain album bato bakozela nini? So lokola bato bayoki mama yake na mama, bakompani yake, il faut tozela mpe nzembo ya Ronaldinho ekoyaka. Eumeli bando okota na maison mère ata mwa titre moko sinya te. Parfait d'hiver ayeka alobi bazwi nzembo. Bona parfait d'hiver awumeli mpe te, tolandani na ye kaka. Erona yo ye monene mpena ngai na moni ozo ya monene ti ekoyosa te. Oyaki mpena bensi manga bi ntango monene ngai bia Rona komolia mbongo Wenge tande mpena sante efungwami boye kwana te na ndeni. Moni sante eza kaka ke chaque fin du mois ozwaka salaire na yo, chaque fin du mois ozwaka salaire na yo. Orchestre na maison mère. Ouais, chaque fin du mois ozwaka salaire. Moi parti odamaka na Kine, parti otindelaka mare ya bapeti na mikili, parti mpe famille ezovivre. Donc ovandi ndunda pondu, moto evanda posé. So otali pembeni na yo boye, omoni Davin Touloul de Bruxelles abengi boye, abwaki. Soki otali boye, omoni son excellence le vice gouverneur Neron Mbungu Fumu na beto ya Kinshasa. Mais wana père, soki otali pembeni boye, omoni Gianni Tansunga Mputu Banga Mutueri le Switzerlandais. Bwaki ye te. Soki otali kote bomoni mpena Junior Tunga na Las Vegas. Omoni bato nyonso tu basilaka na album moko te. Yokanisi le roi de la forêt abwaki bato na ye tout orchestre na ye, album na ye mabwaki bato na ye tout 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 te. Ya bamisu mpe kaka bazangi bakokɔtaka na oyo ekoya. Donc ça veut dire soki olingaka mutu, olinga mutu, kolingaka kaka mpona mabanga te. Eboso mpe nayemba ye na nga te, kasi ozo comprendre. Donc toyoka nanu mosala malamu oyo tosali. Bafanatique basomba album wana vraiment. Même nga moko naza content parce que déjà monde entier ezobenga, basepeli na album. Baluki mpena point kofinga eza te. Nga mo mpena navandi, nayoki nzembo ya Café Room, nayoki mpena dinaka ye mama e mama e bakonseilaka kaka mpo ya boyanga. Donc danger, navandi kuna, nayoki Parfum d'hiver ayembi Ige Nzinga. Donc fierté na biso ezaki bato tu bayembi na bango bien, album eza bien. Le roi de la forêt ayembi danger ya kosakana te. Bato babaki 3 o bato bayembi leteta, basali leteta boye, mais yoka nde le roi de la forêt acorrigé tous les nzembo bayembi na leteta. Ne ya vibrateur don dédié. Mwana moke kotanga te. Ntango naotanga, naocompare makambo moko boye, kokitisaka makambo mosusu te. Leader, leader lokwa vibrateur. Ah non, koke kote wana te, ngoke kote mo bondire ngai beta masolo ya roi de la forêt, yo otanga nani? Te, papa, nzembo ya don de. Non, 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 ye kotie na wana te, ye aza na wana te, ye aza na wana. Gims mpe otoyemba don de Dieu, oyoki nzembo ya Gims ya don de Dieu te? Maître Gims ayembi don de Dieu, yo otangaka bano bana na se. Te, aza leader otala mpe aza mpe na bafan na ye, Bobi. Écoute, c'est un frérot, mais ntango naotanga le roi de la forêt, naotanga makambo moko boye, yo soki okokotisa makambo moko boye te, oza comprendre wana. Bato na ngai, aza motu na ngai matete, c'est un jeune frère que je connais depuis longtemps, mais ntango naotanga pena neti naotanga masolo ya bapepe kaye na bayemeneya ale, yo etangela nga bo te. Merci beaucoup. Na ndenge mabe te, bino bato bobetisa bato mabaku, nabeti mpe. Olobi ka vrai. Soka nde vérité mpo naobeta masolo ya Werrason, le roi de la forêt, peut-être okoka otanga ta bon. Sous-estimer te parce que avec un leader, ntango kozala leader, c'est quoi d'être un leader? Kozala te, soki okangisi bato, ofandisi bango, eza leader. Nato biso awa ke Wenge Musique eza orchestre ya baleader de leader. Bato tu balongwa na Wenge, bakenda na mopepe, donc gaz sans fin. Misu mpe bayaka wana, baleki kaka mpo azwa mopepe. So ozwi mopepe, so ozwi baptême ya le roi de la forêt te, keba keba, ezali, ozo comprendre? Yango nazoyebi biso ke lelo tala sikoyo koko na ye, koko na ye bina file, tala chance bina file azwi, asali featuring. Yango ko yango boyi bali mambo ya vibrateur. Asali featuring, asali so ocomprendre na ndenge na yo, omemaka lisumu yo moko. Asali featuring na koko na ye, yeke yeke makaba bikorino. Omoni lelo bato bamake mpo asala featuring, akeluka Nigérien moko boye aya kotombole oyo, akeluka boye. Mais le roi de la forêt ayembi na Christian Bela, okompani? Christian Bela, ozolanda Christian Bela bina file atali te. Fabregas yaka nzembo, namoni petit na Fabregas epesa bien fa nde nini, mwana azolokola papa abimisaka bamusicien, bakomaka baleader. Yaka kota Fabregas aye wana ndan, oyoki chanson yango te, suka na chant. Donc bato bayoka nde formidable au lieu de parler trop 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 trop. Nga na otinda bango basomba formidable, ba CDC ebimi, batélécharge yango, bayoka formidable, mosala oyo Big Boss asali na bana na ye ya Wenge Musique Maison Mère, formidable. Voilà, na yamba Yannick Dindo na plateau. Question mona tunaki, réponse apesa nga asatane yango te. Abi nanga moi na formidable, le phénomène ngia makanda. Donc abimisi trois voix ya bato ba grand chanteur ya mboka na biso, King Kester kuna namona, Bobi Ronaldino soki voix ya Dido Yongo, bamona ngai yogo kote kuna, voix Redi ya Misi atangelaki ngai Dipiron abi. Donc ngai abi ah te, so naolanda Bobi Ronaldino, natuni mpe eske asali constat wana ke Werrason aimmortalise mpena trois voix pena ya makasi oyo ya kala oyo toyeba na kati ya album formidable. Bike nga mpe nazalaki kidiba. Ah, Yannick Dido, nazalaki kidiba. Eza na nzembo ya Victor Bosoko, tosali vocal ngai, Dido na Dipiron. J'ai compris, en tout cas na comprendre mpena ke blague te. Kasi nga asali mondele achange g kuna, abimisi Dido Yongo aye. Vocal kutu yema yema oya kaka na vi na bablo mwa bongo. Ouais, eza très bien, eza bien. Ouais. Voilà, par rapport à makambo oyo ya nango songisongi te, mais tosalaka émission mpo tomeka mpe kotuna yo. Okumisi formidable ayebimi, mais ndeko na bino aza na ngambo ya papa chéri kuna mosaka na baémission. Ntango azosala so batuni question, azoloba jusque là album moko te ebimi mpo sur le marché bazoyoka te. Eza o formule, eza na eloko moko te eleka kuna balle de match. Parce que to bino botala bomona te kondie comme sima polémique mo elingi ebima su na kati entre BCBG na Maison Mère. Te, biso mama wana papa alinga yango su te. Biso tobetaka musique kua, biso tobetaka biso kaka musique. Soki nao bayoki te, atambola koyoka. Soki nao ayoki te, akende édition, asomba, ake koyoka. Peut-être na asombi te ve na nga mosaka wana, ve na nga biso mama polémique. Le roi de la forêt aza su na temps wana te. Le roi de la forêt aza na temps, aza na baconcert na bakenya, na baaustralie, baétats-unis, baozela partout, aose préparer nini akobeta Olympia 3 jours, tu vois. Abeta bazénith ba 2 jours, Zénith ya monene koleka Olympia. Na ntango ya lelo boye nde musique ekóma na poto. Non, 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 musique ekóma na poto wana eza bato wana. Le roi de la forêt aza le musicien le plus aimé, même les combattants baza na besoin na ye. Un leader oyo alobaka alobaka trop te, mona ebanda azalaka toujours calme, azoluka bastratégie nini akokuta na bafrère na ye bacombattant. Donc on n'a pas vraiment le temps de calculer ke oyo ezobeta to ezobeta te. Disque ese etekami na iTunes, bato basombi, ezobetama partout. Oyebi, album soki ebimi, bato babaka tozela décollage. Biso ozelaki décollage te. Biso jour ebimi kaka mbala moko po totombe monde entier, Afrique partout. Batelefone banda kodécharge na seconde, vous comprenez? Donc soki nanga ayoki ta somba, akeyoka. Soki aza na besoin, aleka nzela, ayoka yango, aleka, aleka, aleka nzela bacarré club wana, bakota basheta to aye ntima tete, akoti banini, akoyoka mpena formidable quoi. Voilà, polémique mo ezolekana par rapport à santé ya Henri Kamboma moko oyo azalaki ya maison mère ya mutu ya Werrason, mais aza vraiment malade, sucre ekota ye. Mais eya na confrère moko Keli Katenda na Poto, asalaki baémission genre ke Werrason azokipe santé na ye te, azobwakisa ye so lelo akufi kaka moko mpe ya maison. Mais kotala ke Henri Kamboma asala mpe trop na maison, mais aosouffrir. Bon, soki olobi na bino mpe malade, moto ekozwa mpe même ka mpe ka lokwa yo. Vieux Henri Kamboma wana, père na nga, nga na papa Henri ka eza nango te mpona Wenge wana, bapère na nga depuis kala. Mais bon, nga mpe nayoka sikoyo epai na yoka azobela. Écoute, nayoki kaka sikoyo ke epai na yoka azobela, le roi de la forêt aketala ye te. Mais yo oyebi te, le roi de la forêt akenda kotala ye. Tomoni te, biso olinga komona. Le roi de la forêt alingama bacaméra mpe epai na pamba te. Esoyebi ke le roi de la forêt, bon, papa, excuse nga naloba, ebi ke mon boss atongi bapala minene na baville na bagombe wana. Jour ya inauguration nango oyaki ofilmaka, mais bato batongaka ya mwa 10 chambre, omona te bacaméra eyaka mpona komobiliser presse, vous comprenez? Donc le roi de la forêt eza te kenda oketa na Rika Mboma, abenga bino to presse boya, azokende koyede motu, ye ayedaka bato na silence. Ata presse, ata baproche moko. Non, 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 bato na bi bato balekaka na palais wana, bazwaka, abengaka caméra te. Eye na bato mosusu bakoma asosaka bato te, mais jour yaka eta motu na hôpital, abengi presse, amobiliser presse. Oyo mina nolobaka, omobiliser presse, bamonaka yo danger. Non, le roi de la forêt lelo oyo, bon, CG Katarata apesaka suspension te, toloba vérité, le roi de la forêt atongi danger na Kinyawa. Nde bakini marché. Ntina bami yo bana otangaka ese osalaki. Na bakini marché tout wana ya Wera. Yango na bien, yoka na bien, est ce que oyaka na caméra mpona koinaugurer? Donc le roi de la forêt azali mpangi oyo alobaka mingi te. Mon boss kuna osalaka baprière, Nzambe azopambola kaka. Mama pasteur olendisaka baprière, Nzambe aopambola kaka. Satana na Nzambe. Nani Satan? Musique ya mokili na mama pasteur, motenga tena bamoto etumba. Ya mokili, parce que tozoyemba nyonso eza na mokili, mais toyembelaka Nzambe mpe, parce que soki oyoki kokota bonganga te, okoma lokola ntsone o koboma moto te mpo okoma majorité pluriel, keba na bisimbasimba noki okokende sene pepe. Toute autorité vient de Dieu. Wana yembeli Nzambe. Mpe toyembeli Nzambe, mpokola toyembeli Nzambe te. Bobi Ronaldinho mpena par rapport à formidable, ose concentré kipeke nde na osala eloko oyo vocal oyo ekanga yango mpe ekanga, okotaki te nde oza boye Nzambe. Kotaki makasi mpena na chambre, jeûne de prière, nayebisa yo osakana te nde na bena dama eka alobi. Banda formidable ebima ou bien avant ebima? Te, ti disque ebimi wana, nazalaki kaka na bajeûne de prière, ata na mbeto naofase te, naofase kaka na selembao, donc na se na do quoi. Wana nyonso bafani bokosanga mpo ngai, mpo na ngai ekoti na nga te, mpo ngai nayebi bino presse na musique totambolaka ensemble, toyebi nde bofonctionna. Ah, donc yo kotaka? Te, nayebi nde bofonctionna, mpo ngai nayebi yo wapamba te. Yo oza pamba. Yo mosuka te, okozaki na bato bamisa bavandi be, soki yo ye obandi obeta arche, babikino bobi rodoni odie mwa domination moko boyaka mpo domine baninga bango tu bakita batalaka yo. Te, kolanda te, nga kona ya dino nde naza awa na mutu moko, Nzambe asa pambola makambo tu. Moi ntango bato bavandaki bazoplaire, misu bavandaki bazoignore boye na boye, lelo formidable yango wana ye babeti maboko, ezaki bonzambe, ezaki bonzambe parce que mo abetenge lomo abiro na dina makasi, ofunda baninga pa pa prise prise, yo yebi te motu bo asala ye bo, asala ye bo, asala ye bo. Ah. Eza mpe pala pere aleki na nga, so mabe mo ezoleka fo nafundaka ko ebonga kotika mabe mo esalamaka na se, nafundaka te, natikaka mabe mo beleka, nafundaka te, esi mabe mo ezwa ebe na ba e. Neti mamba Jenny oyo tofundaki. Jenny? Jenny atula. Asene. Ya sente. Te, akotunanga bêtise te na émission, s'il te plaît. Eza bêtise te, makambo ya solo obengaka bêtise. Tika mama ozobana, nayebi mama wana te. Wana jour ozwa Jenny mo bosoli na ye, moi je pas le temps kokende pa papa te, nga na ofunda bato. Parce que ezokende mabe na kombo na yo. N'importe quoi, n'importe quoi. Nga na kofunda bato oyo oyo baolinga badéstabiliser orchestre. So nayoki fuite moko boye, directement Nga aza Radio Poitalas. Mon prise, ya bato mosusu na bango Damson, Mélanie, mais Kalamba etelesi basala bungalo. Yoka balobi boye boye. Mais depuis na kota, non na funda moto epai ya Big Boss le roi de la forêt te. Nga Ronaldinho depuis na kota Wenge ti nabetaka na Wenge. Non na tombola telefone na nga te. Nabenga papa mpo nafunda bato. Non. Nga nakobenga papa, natunga papa santé, olamuki bien, ouais ça va. OK papa na ngai kana yeba so oza bien, OK ça va. Bongo to mutu moko aza na cope moko ya mama ba diamant, ba or, aoluka siko contact ya Big Boss, nabengi Big Boss na bi mutu moko aza na ba or, ba diamant. Opesi ye marché quoi. Nayebisa yo, nga aza te ke o papa tala mutu boye, naza na temps wana te. Naza na temps osala ba vocal na palais. Jenny aza vrai frère nango natambolaka na ye boye lokola mapasa. Na master na yo. C'est mon frère pena boye totambola lokola ba mapasa. Nalingaka ye trop, ye pe alingaka nga trop. So nazwi Junior Tunga otindela nga mbongo, moi pe na opesa ye pe benga moto otindela yo. Neti mikolo lokola Davin Tululu de Bruxelles, ye moto otinda moi trop mikolo oyo, c'est que funa passer pe Jenny. Ayo motema mabe te, hein. Okabola na baninga. Bato tout tozalaka bien. Tozala bien, tozala bien. Wenge na so tozalaka bien, voilà quoi. Voilà, tout comme la so vraiment cochuté, mais par rapport ndenge vivana entre bino na bino. Eloni oyo mona mabe. Pose pose TV. Papa papa ko na ndaku, même susu a traité moi bana mususu na injustice, bana susu ba bénéficier na moi makama papa. Eloni mona mabe na kata maison, mais ko bana na ba chef tout. Ko bana ye moko le le Werrason, ko na chef Kakol, ko na ba maître ninja, ko na ba nyonso yo mona mabe ni na wenge. Sone mona ke te, ali otoke nango to ko poko tiola. Te mabe eza te. Pepele. Eza TV. Mabe eza te, mabe nini? Mabe eza te. Mwa likunya, mwa kosala baninga mabe, mwa koboma, mwa kisi, mwa boye. Likunya te, okela likunya mpona atala bakete nanga ba Givenchy, master nanga Mike de mwatindaka. Wana etali kaka bango. Mais ngai nakotala Nicodème. Alati basket ne mo yalinga mingi ba Jordan. Alati basket ne mo ya Jordan. Eza vrai. Na tali na bi ah mutu nanga beti vrai basket eh. Namoni oyo aye oyo eleya ngai. Ale lobi nga pe funa luka na ya suna ya danger oleke concurrence moko loyale. Okofanda otali pe petit moko balati plan moko ya faux. Biso bitala moni oyo eza wenge ya ba plan oyo pe te. Ozo komsona ba plan te leka na palais. Aleki po pese ba plan. Na lingi tozalaka bien quoi. Eh tozalaka bien. Donc neti na concert oyo babebi oyo ba veste yo kende kocubi yango bi te na oyela bango yango na sikoyo olingaki te babengi na nani Nicodème na Kakol na chef Kakol bakopesa bato ba mbote. Allez, yo po bitenga pe naza bobi. Te bonga na buka ne po yekuna e certa. Boyaki na nga, nga pe na public na obela. Wabela obobi. Na otala te na che bonga Weston be mte tala boye na okenda ite. Ti pe na piro chi mwana mboka mte senga bi. Oh, la mwana batikela biso, ba obengo kuna. Tant na telemi bato tomber. Koleka chef Kakol na Nicodème. Ronaldinho azaka rare. Ce qui est rare est cher. Nga aza épinard. Et monanaka na pasi ezalaka kitoko e bateka yango moke. Matembele pe eza na ngai ngai tala ebele. Donc voilà quoi. Voilà. Formidable moni ya boye. Bato ba consommer nde formidable. Toza wana tobimisi kaka nanu de misapi. Ekoti na lisu. Sikoyo tovandi totala sikoyo nana obima. Songo obimaka boye mba parking ekangi yo. Olingo ya boye cour suprême ebimeli yo awa. Eh mikolo babunda nanu kaka na clip déjà kokoko ya Nicodème Chicago. Babunda na kokoko. Après kokoko sikoyo bazwa pena dongi cour suprême ekoya. Angelo Mbolo eza déjà machine à voter eza wana déjà ve nanga golf kizola. Vous comprenez? Donc docteur Ige Malongi cour suprême. Banzembo ya kitoko eza ebele. Bato bapesa bino album wana temps. Basomba yango batambola na bakar. Bayoka yango journée mobimba otambola na ngo ke nango zongi na ngo. Bo comprendre vraiment que non différence ezali agréable. Laisse tomber. Voilà. Donc voilà quoi. Tout na ba avis ya ndeko na bino par rapport à bino bato ya maison mère ya ndeko na bino Lobeso oyo akangami na prison ya Uganda aza ko souffrir. Alors chaque fois surtout yami ba ministre ya maison mère tout na moi ba avis na bango. Bokoki kosenga nini papa ministre ya culture ou alors na Werrason bakosa parce que il est en train de souffrir kuna na Uganda. Bon, Uganda ya mboka bato. Non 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 non. Lobeso wana kini. C'est aza na prison ya Uganda. Oh na ebiter. Nazalaka na na mutu na nga moko nani soliste na ye guitariste na ye moko ayebisaki nga bapepele nayebi te mais le roi de la forêt azalaka ni papa motema malamu. Azalaka na kanda mwa moko te, asalisaka ne bamisu bakangaka bango, babengi ye moto atindi babimisa ye. Okozala makambo oyo besengi aide, atindi ye mpo na koyede lobeso oyo abwaka bakata fumba banini. En tout cas, le roi de la forêt akohésite te. Peut-être il est pas au courant de ça, comme nga mpe nayebi na nga te. Ana au courant même susu aotala mpe. Te, il est pas au courant. Mais kana okokutana na ye moko, big boss, oza numéro na ye, oza nango, mais otunaka biso na bémission boye, obengi ka papa ye moko. Nakotuna mama tifuna lekaka pa bino, nakotuna. Papa aza au courant makambo wana te. S'il était au courant, s'il est au courant, aotika mwana na ye te. Donc voilà. Voilà, yemba yemba na yo, sangisa soka bavocal oyo osali kwa niveau eza kase. Na mwa grippe edérange nga, mais nasi nayembi yembi. Nga koloba kaka bato tu oyo balingaka bi Ronaldino, merci na basoutien na bango mpo na album formidable. Bafanatique tu ya Wenge Musica Maison Mère, en tout cas merci na ndenge boyambi album na bino bien. Bolemba te, bozala toujours na se nango, bopousse yango toujours ti ye kende kende, ezala pena likolo. Donc merci na bato tu balingaka Ronaldino. Formidable kaka yango wana, mosala oyo tosengaki tosala. On voulait pas vraiment beaucoup parler, tolinga tosala no mosala, boyoka, bosepela, après toloba, parce que maintenant on a le temps de parler. Donc formidable yango wana. Nayebi ke après formidable, badépart eza ebele, mpo babi arche de Noé ntango ezoya, bato ebele mosusu bakɔtaka mpe te. Donc formidable ekomema mpe bato ebele baolongo. Oza sûr nango? No, oyebi ke eza bongo? Wenga eza nzete, wera aza mosisa. Wenga eza nzete, aigwe likasi ekauki, ekwei, wera aza mosisa. Donc ça veut dire mama nyonso banga nayebi na nga ke ezalaka nango, mais nga mo nayembi na nga, nayebi ke bana la samba, ce n'est pas les arbres qui cachent la forêt, mais c'est la forêt qui cache les arbres. Papa eza yo akosila te, ekochange mpe eloko te, azalaka kaka le roi de la forêt, big boss. Eloko te, eloko te. Bamama na badépart esalami de ata ba 3 4, maza kaka le roi de la forêt. Formidable yango wana ti baronaldino baye, badinara baye, bajeni baye, bacafé rum baza wana, banicodème toye, topan tobeti baparfait d'hiver et tout et tout. Voilà. Donc soki étape moko ese ekauki nango, soki ekwei kaka ndan pomi te, mosu ekobota nango mpe na sawa. Michigan aza noki nayembi te, ayembi danger ya kosakana te. Donc badépart ekuntaka nango eloko, ekutaka nango rien epai ya big boss. Na yo mpe na kati ya badépart wana ou bien oza na? Toi, tu croyais que moi je peux dire que ngai nde na le roi de la forêt, ngai mpena 100 ans mokutombela ofinga nga mpena so yo zoba, yo yuma, yo epo okosanga. Bato akosa. Nani? Nde selo akosa ndenge asali baémission mikolo, mais boomona booloba te, basoda makasi booloba te, bootikela kaka Sankara, bootikela kaka bapi Roger na bapapi le Prince. Aya makambo mosusu na badistraction ya so okoti yango. Biso bimisi nde album. Donc même ata selo naza bongo, asombaka formidable. Ngai mo nalandaki ye, aokumisa Golbert, aokumisa Jamaïque. Donc voilà, abengi bango bacollègue na ngai. En tout cas, na kati pene ya système ya côté na ngai animation, na félicité bino. Sikoyo oyebisa ngai neti kasai nini mpo ngai namonaki azokumisa? Akumisa bango, mais azoloba ke non, moni na makambo mako douce kofinga le phénomène, tatindaka bato bafinga babato. Eza nango makambo ya kobeta te. Oyo motu na ngai Dicap la Merveille atiaka boye, tozape te, Dicap te, Fali nataka émission nde moko atie boye, tozape eza nati lokola bi tozape. Nga mpe nayebisi yo, tozape formidable. Voilà, tokomi na suka. Bobi Ronaldino, à part King Kester, ozwaka nani lokwa référence? Tolongoli Wera na, tolongoli Wera na King, na bamusicien ata référence te, motalaki te e jeune na ngai oyo na bakesa mosusu te. En tout cas, jeune na ngai asala mosala kitoko, okumisi mpe na plateau na bato batele. Oui oui, alobi mpe na mamba solo. Ve na nga redi ya misi bayilo kanto, wana pena wana mpe idole ya kosangana te. Ve bayilo kanto, nazwa mpe chance oyemba na ye na Paris na 7e arrondissement na album moto otya Franco Fere. Ve na nga bayilo kanto. Bon, neti nga Ronaldino, eyembeli na nga ezalaka eyembela bajeune oyo bayemba lelo te. Soki oyoki formidable, oki nde nayembi, omwaki nayembi nde bango baoyemba te. Naza pena ondire na bango te. Omoni te na biso style mo na obenga mikolo en chantant, en expliquant. Wana yaka geste ya maboko te, Ronald. Yoka so osali nini? Oloba kotiaka maboko boye, boyoka so osali nini? Na société oyo ayebi ke aza engagé, atalaka calendrier, fin du mois zo asali. Yo vandaka bongo, yo vandika bongo, so achante en expliquant. Na société oyo ayebi ke aza engagé, atalaka calendrier, fin du mois zuwa salaire na ye. Esika okoma te na mosika, okomona mapa te kita. Soki okomi, okomona eza kaka likolo. Yo so oza loboko no otya boye, donc ozoyoka bana nazoexpliquer yo. Sikoyo ekomi neti ke na société ayebi ke biso nabi en chantant, en expliquant. Nzembo na bana mike tu bakangikangi baoyemba. Na société oyo ayebi ke aza engagé, atalaka calendrier, fin du mois zuwa salaire na ye. Esika okoma te na mosika, okomona mapa te kita. Donc façon ya yembeli na nga, naza mena hors bagene. Nga aza kote ya ba, na kote ya baredi ya misi, na kote ya bavedido yongo, baemeleya, bapepe kale. Nga na kote kuna, donc naza mena en dehors ya bagene. Bagene bazoyemba lelo, baoyemba na bango mpe bien. Fabregas kutu, donc ya danger ya kosakana te. Donc maestro danger. Aza ya kokita nano. Aza danger, cible, cible mena danger. Nga kutu depa banomisa baalbum, album naleli danger nde oyo abimisi o cible, mise en jour danger, mise en jour danger, donc voilà. Et puis abi bamaloba tu oyo olobi na bavocal na banzembo, osinspiraki na société, na nature, na makambo esalema, ou alors parole mo mpe bapesako maloba? Te, totravaille toujours na baparolier, mais biso toza na bagene mito ezosala. Ntango oyo te, mwana mapata kuna na suku ndenge ekwei, mais soki okomi kuna, nzoka nde monga fula yango wana, bakampisi yango wana. Ntango mpo okoma suku kuna, omoni kote outi oyo ndenge ekwei. Yo na bike esika okoma te na mosika, okomona mapata ekita. Soki okomi, okomona eza kaka likolo. Kote mona ekoloba moto moko te abotama na age ya 17 ans. Toutaka beba bajour, okomi ya bamois, okomi ya bane. Vous comprenez? Ya te kaka o chéri na ngai, mema ngai, okitisa ngai place tokokɔta ngai biso mibale, bato bazala te, o tofinika nga drap, oboma mwinda te. So oyembi da yango? Non, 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 non. Obeti nga shosho pema, siko shosho pema wana ekoti nde? Nabi mundele achange g, mundele achange g. Weston echimvundu yo baloli na yo bule chéri, okomi osala nga mbangu mbangu. Davin Tululu de Bruxelles, obeti nga shosho boye pema. Shosho yango na pema nde? Kasi te, mundele achange g. Tozalaka na entraîneur moko ayaka na kini, azalaka na vita toyimana. Entraîneur moko ayaka swing, bando benge swing, swing wana azalaka na vita, je crois. Oyebi abeta siffle mo na stade, abetaka ya boye. Entraîneur ya équipe adversaire kote ya vita kuna ayebisi moninga na bi: "Bokanga, bokanga, mundele change g, bakomobeta mbangu mbangu, mundele change g." Sikoyo nde place nga nauta yango wana. Sikoyo bino sikoyo na kini boma ozwa yango, bokie nango na chambre te. Nga ake nango na stade: "Bokanga, bokanga, mundele." Donc bato bacomprendre, bocomprendre que ça n'a rien de bêtise, eza kaka s'inspiraki na mama bale. Bêtise epai le roi de la forêt eleka te, eleka te. Neti nga soki nasala rose d'amour, rose d'amitié, fleur de vie, mon petit jardin, oh Faustina, chou de mes rêves. Ozo comprendre? Biso okendaka ok bolingolingo Tonino Fernando, bolingo kotutisanga mituna bambanda mumezola ve. Ocomprendre? Bongo tuna mituna bambanda nalingaka te, mais oyo nde na ndako ya Nzambe ina munuzola mingi. Donc oyo nde ya ndako ya Nzambe wana nde nalingi mingi, tu vois ça? Donc nani nakosala te kaka boye na boye te. Bato baza mena temps eyoka basolo vocal na ngai na bana. Formidable mpena nde namoni bato bakoma oyeba mpe na banzela baalbum to eleka, bavocal tosala, namoni nde ekanga nango mpena te. Eh, bon, c'est bon. Wenge, le roi de la forêt, puissance, il fait mama partout. Ocomprendre ke na formidable nde bato bakoma oyemba. Te, formidable banzembo. Oyemba, mais soki mpo ozongi na le jour le plus long, oke na dessin ma mokeba, oma mpena mokeba vanda azolela, baoyembele rose d'amour, rose d'amitié, mais c'est moi. Toba na maison mère te. Maison mère vocal, ba vocal ka yango nde otie na Formidable. Eh, ka yango ti premier album. Banda yo yano ka bongo osala eloko te. Premier album biso toyaki, tokuti 7 jours de la semaine euti obima, ocomprendre? Siko mosala nde yango tosali. Buda fe tolula ye biso. Basuccès tout, bafierté osalaka wana, oyemba no te, koyemba nyonso oyembi ka yango. Bokulaka na biboya. Ronaldinho, avant d'intégrer l'orchestre Wenge Musique à Maison Mère, awutaki da na parcours ya bavictoria, tu vois ça? Yamoni le roi de la forêt bimona question mine atikelanga. Mais premier album na nga nayemba avec le roi de la forêt, phénomène de la musique africaine mondialement reconnu, leader maximum, Formidable. En tout cas, so ezaka yango na betelo maboko, félicitations, parce que ti komona s'incarner, kozala maîtrise, kozwa maîtrise, maintien ozala yango na maison mère wana, eza pour ne pas te flatter. Donc oza cité ondeye motu moko so oyemba da baalbum ebele ebele na maison mère, mais or album nde liboso nde oyembi. Nayaki, nakutaka vocal moko, Serge Mbele ayembaka déjà vie na nga, Mabialo ayemba danger. Neli moninga nanga bomwana ayebisaki nga boye o tokokabwana te. Soko Ronaldinho aye, azwi yango. Neli e, Neli e, Neli, Neli o, Neli e, Neli amina ngai ya bomwana, Neli moninga nanga bomwana elongo ekutu. Ronaldinho babenganga Neli, ozo comprendre? Donc ça veut dire nayaki na nga, mais nazwi vocal mo ezalaka kala, nalatisi yango sikoyo. En fait nalatisi yango mpenaki ngai, tu vois? Epe na vocal mo akala, nalatisi yango sikoyo kinga nde yango moto epesaki ondenge Ronaldinho aza déjà ancien doyen. Non, nakuta Café Room, nakuta Nicodème CCC Kokuku Wendo Wazabanga Papi Kakol ya machine. Bato ebele bazokoenvier poste yango ya chef na ye alongwa mpo baremplace. So balongoli, baotya nani wana mena place na ye wana? Orchestre na ye, ye fa azala wana, ye fa azala wana. Aza le seul oyo oyo toza na kati ya orchestre et puis torespectake makasi, tu vois? Le roi de la forêt akozala aza te, Papi Kakol aza wana, sebondo nga aza mama na teti nomoni nga, mais je le respecte beaucoup, avec beaucoup d'expérience na kati ya orchestre, na façon na ye azalaka. Ya bato mosusu mpe bamankaka barespect, omona adéconné, mais omona ye ayoki yo kaka, abimaka mabe na monde entier. Les gens disent ke azwaka bambongo, asalaka boye na boye, boye na boye, na boye. Moi, moi Ronaldinho, na esprit na nga, moi je l'aime bien, moi je l'aime bien. Je veux ke azala wana parce que aza moto oyo ntango aza wana, kimia mo ekotaka. Moni na kati ya société esengaka bongo, chef azwaka toujours ka tort, mais chef oyo bato bayinaka aza motu oyo azotravaille bien. Chef oyo asekasekaka na bato nyonso tu koteria ya mabe mabe, abomaka bulo seseko. Soki akoti, abika di tobanda, tobandi, mais soki eza te, tobanda kebakeba. Boyoka nde boyoka te, mais boza mpe na Igo lokola chef babi Corino. Discipline. Mais bango mpe nde esimba te. Igo aza chef ya discipline, ifa azala, aza mpe na rigueur. So ati abi to ata noir, oye na grise, donc il faut kita na podium. Ya nani esimba te? Ya nani? Akitisaka Nicodème, esimba te. Bachef kokabi o Nicodème zonga wana, okiti poani te, oyo eza orange te, eza lokola rose. Nayebi te. Kamo ndele mama source. Nayebi te. Bon, totala kaka mundele change je Weston ecivundo baloli na yo bule papa cher, okomi osala nga mbangu mbangu pema Davin Tululu de Bruxelles, osali nga shosho boye, shosho dribble, okangi ballon mbangu, joueur abi pema, shosho akoki sauter. Parmi 15 missions bao voyager, mpo oza na kati. Tovoyage jaune. Voyage mo eza soki le 20, le 21 awa ti babika 15 musiciens dans deux bureaux na 4 na 13. Yo namoni okota na bureau, seke yo na deux bureau wana yo oza. Nga mpe nazalaka mpe na bureau ya maison mère. Ngai bureau oza, yo okende na de wana. Na de toyebi da Sankara moto akokende na mosusu nde naoyeba te soza na soki na 13 musiciens yo oza. Nga aza na kaka Ronaldino, nga aza na kaka Formidable. Nga mama oyo ngomemela nga wana, nga aza na kaka Ronaldino, nasi nayembi na nga. Esenga mpe mo badéplacement. Na ngai apesi nga valeur, abi mwana batikela ye, akoyesanga mpe mwana yo ofanda na wana, zelanga na oya na ovanda ozele. Ezalaka bongo te, baage tokende fo yebela obongo oza mokolo, bongo oza mwa moke. Ngai na mpenza dimia bato tomona bafe na nga quand même, eno aza fe na nga. Ah, omona figure te. Omona so ba 21. Ami filmer. Voilà, donc dédicacé, ba remerciement na yo, ba kombo po liboso tanga ba kombo te amona mema na bene so ba question po ba balinga pela ba kombo et puis numéro ata ya bureau la mo ba bureau ebela ba ça va, hein. Ve na ngai Davin Tololo de Bruxelles, ba mbote na esika azali Nico Kolajo de Panama. Ve na ngai Vicky Kankonde Air Force One. Brice Mpangi elamba na elamba. LM Lycée Mukengedi certes na yo. Akim Ekiam modéliste styliste na Paris. Tolata bilamba esala bien quoi. Nani Gianni Sita Ntsonga Mputu Banga Muchuri na bosani te Junior Tunga na Las Vegas, mère na nga Paola Tunga, et puis na bosani te ya Joe Bolinga, Françoise Musengi, Soise Musengi, Hans Pakoleko, monsieur le maire. Donc et puis je salue aussi à mes enfants, na souhaité bango déjà ba joyeux Noël, ba bonne année na bango. Point nde tosali na yo boye, peut-être osaka ti 2020 na profiter kopesa bango po tozali na décembre kate ba fête osaka 2020 te. Ozonga na so mikolo kaka. Te po olinga pe miso pe te nga kutu nga mo don po na zwa ye. Eh. Donc nga lingi bato bayoka no formidable, bayoka formidable ba clip ye ba comprendre après ce que tous les capotes lobaka. Na pesi yo kaka privilège parce que oza bureau ya Wenge Musica Maison Mère, donc bureau na biso quoi. Merci beaucoup. Donc ba bato tout balinga rona po bato baza ebele. Et puis na pesi na mbote na bana na ngai. Excusez pour na moi grippe est dérangée. Sorry. Bana na ngai Ketia, Sumigler, Ado Cayenne, Ketia, Kerolis, Sumigler, Ado Cayenne. Joyeux anniversaire, ba bonne fête, Marambutu, donc père Nabino Yeyo, Igor Lubaki, les parrains, toujours pembeni ya bana. Bongo mama. Ba mbote pe na ba mère na bango. Ah, ba mère. Ba maman na bango na France. Mbote maman na Ketia na Kerolis. Mbote na maman na Simigler na Ado Kain, bango baza na Belgique. Donc Bobby Ronaldinho yeyo, papa bana wana vraiment quoi. Yeyo formidable ya ngwana. Na yese bino kina na kino sa na ngaka boulot. Boulot ngwana ebimi boyo kango. Tozaka to bosser. En tout cas, je vous aime beaucoup mes enfants, ma famille, donc des gros bisous. Mike Demo ici le Mboka. Mike Demo ici le Mboka, moni Givenchy. Yango 887 euros Mike Demo. Ah, ngai te Ronaldinho avanda na ba clame franchi, azala na ba Peter Kokopi, ba Fata Kimbala l'archevêque, Cyril Ekina, Simon Kimbangu ya forme. Donc batutu ba mbote na bango, batutu balinga Bobby Ronaldinho. Ministère na bino bolinga ya soin ya bien lobaka vrai sage yeyo. Donc voilà quoi, rien à dire, formidable, mingi mingi le roi de la forêt, miroir du monde, chemin de la lumière, tala lelo, moi na batikela ngai, ah ngai. Voilà, merci beaucoup, hein, merci beaucoup Bobby Ronaldinho. Merci beaucoup la CPL. Nous sommes awa toza na Bataclan. Esika na Pemara na Matete, na flat ya vice-gouverneur Néron Mbungu, mfumu na beto ya Kinshasa, autrement dit mfumu abanga moyo. Atia oka par rapport à petit na vie na ye, ofele. Wana père na nga. Ya ko payer kuta pesa nga nde lupango mobima bino vani boye vandaka yo moko pesa ba jeep ba Prado na ba député ba tambola nga pesa ofana. Wana père na nga ye kuta ya chambre par jour ezaka 150 $. Mais sikoyo apesa ngo moins des appartements za wana nga za na moko ba biko ba na moko, donc voilà quoi. Son excellence Néron Mbongo fumu na beto ya Kinshasa, hôtel de ville kitoko quoi. Voilà, merci beaucoup. Hein. Moi, je dirais seulement que tout consommer formidable. Donc, bah, lobby, il y a un débat sur le marché du disque. Banzembo, Tueza, il y a Igo Santé, il y a Bicorino, il y a Parfum d'hiver, il y a Chef Kakol. Banzembo Nyon, surtout, il y a Golf Kizola, il y a Maman Claudine Kinoa. Il y a beaucoup de chansons. Vous aurez attends, il y a Koyoka Banzembo, Naebi Kinzembo, il y a Chef Kakol de ses côtés déjà. Akosaka nga te kaka crédit na coin nzoka koma na bato ale mame vient de sasa makune mame wo. Chéri na ah non, c'est moi qui te quoi. Ah non, vient de sasa makuna vient de mini chef. Nakanisaki yo ozalaki Pepele ya pamba nameka kotombola kilo miso ekosaka pe quelquefois golf kizola wana machine à voter. Voilà donc, merci. Mama e, mama e, mama e, nazolela bolingo ya Angèle Ombolo. Wana Angèle Ombolo, nzembo ya le roi de la forêt. Angèle Ombolo, nazangi pawa bolingo, elongola nkolela oyo etondisi terasa motema lokola zelo. Angèle, ngai yo mokili mobimba bayokango. Zakara boyaki koyoka maloba ange Gabriel, yango ankomaki miwe. Nga naboyi te koyoka maloba na yo Angelo Mbolo. Voilà. Mais pourquoi otiki nga na coin natelema lokola nzete emesana? Ah non, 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 non. Voilà donc, banzembo eza kitoko kitoko, mon vieux. Na baparole ya bien. Charlie Ben na Lille, babi Charlie Ben la Lille, ye moko babi non. Gros bébé oza na 4, babi ngoni 4 sacs ya loso nga bivier. Na mutu te, ba carton ba soso. Non, merci beaucoup na Charlie Ben la Lille. Ya yo yango wana. Et puis mes condoléances à mon général Jeff Makaya Botata Bilanga bio na bio na Dallas, et merci encore une fois à Willy Mavita les coffres forts Dona depuis Monica, Dona Dallas. Monica, Dona Monica, Maman Monique na Luanda, en séjour en Belgique, ba bon séjour maman. Coca-Cola, gaz na gaz sans fin, Maman Monique na Luanda, Massamba Roki da Silva, Weston, Chimvundu, Roi Bilamba na Luanda. Voilà donc, Willy Mavita les coffres forts, babi maman Yvette Ombi na Londres, Mimi Lutama na Suisse, maman Avio, mes condoléances na yo na famille Mobimba, donc bato nyonso bolinga Jema Ibele. Merci beaucoup à Pétrolier de Dallas, babi le boss charismatique, Ogi Manzambi le silencieux de Rennes. Bino to bolingaka Jema Ibele, nga pe linga bino mwa mingi. Libanga ya suka, babi ya vie na nga yaya na nga moko Davin Touloulou, ya Davin Touloulou de Bruxelles, mobali ya pemba kota ngungi na ndako te makolo soin. Eh, mon vieux Davin Touloulou, et puis ba membre tout ya ezui ezui nde makambo babino yango wana, ba gros bisous na bino to Claude Tongo ya Landry Nzamba Kaluka boze belé Raissa Katia Luzon Elanga ba on atteint kombo te bolimbisa nga tozaka vraiment ebele. Voilà, ça en est fini pour aujourd'hui. Je dis merci na l'oeil, merci ma caméra, merci na Darcel Easy na montage, na succès na boss nanga JB Kuma Luta. Voilà, au revoir. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa na ndenge makambo po tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout tosabonner massivement na ndenge ya idéologie ba européen botondana po bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa Victoria Iserta, amen. Chiki cha.